Ninyo sona tobi. Ngai. To ba une étage à suka ngai. Magie ngai. Ultimatum ngai. Ultimatum. Oui, droit de veto ngai. Ezo Kennedy to aussi. Nous on mérite makambo. Mais follow ba po pe so ba. Pour musique lelo pe ba tu ba comment bino ba internet ba bino ba tribune internet ba musicien internet ba mo ko fort. Ah, ba musicien internet. Ba la mo ko fort. So ba lobi o lobaneni. Nous on a mona legi na TV azo lobame. So lobi no betani. Natali petit mo boy ka ba. Bino pe mo pesa ba mutuma kasi ya petit mo to lega mikolo so pa ya. Et Charlie Solo. Il était Charlie Solo bêta. Il y a bien bêta le bêta na pas fali. Tu y es bien. Ah ouais, non mon qui est au tagio. Tu y es bien. Tu mon a été. Bah simse ba qui si ce gars no banga. Avant na kitu na makwanza. Kwanza. Bino permettre makamwana. Yuzo yamba mutu azana photo te. Et le roi de Bosso n'est pas son pas président. Président Fachi. Et le roi de Bosso n'a pas photo. Et photo zate, vidéo zate. Mais bon, il y a n'importe quoi. On a bois de qui na yo. Bête logo te. On y est banate. Si on a bois de moutel Bosso, on a bois de son na qui c'est poli. Poli na va. Et polistar hein. Te vieux poli. Poli. OK. Na musique. Bête na barama. Na bois de été. Kaka yemdaye banata bête logo te. Aïga mon bois de kiss. Autant ça. Et puis batigé les bétans lobby on a ba musicien internet ba loba fort. Question est la polémique moni. Non séparation dans la caca. Séparation na les quadres. Voilà ça vient là. Quadra Corapman. Voilà les gens vivants ouais. Et qu'on vendre na il faut za la mutu za la sage. Qu'on vendre na il faut za la sage. Et on vendre na et puis vous allez prudent. Qu'on il faut la sage et puis faut la prudent. Ouais. Pour la nina lobby boy. Oui. Na yebi viona très bien. OK. Avant il est trop sur 15 ans. Wow. Tant on a petit droit chemin, il me datinda ngwe. Ba dire na ye ki me desali que pas prudent. On a fallu pour pas. Au droit chemin déjà, il est artiste ça déjà carrière na 2006 si je me trompe pas. Tout ça. Mais tu petit droit chemin et biminga na zali na tikala na quartier. Na quartier. Na dire na ezaki mo bino boy. Amsubandi mai. Yo ndimaga. Oneti ngai ba ki na salaka na eto. Moi so na ndimi. Et makalo kwa to yo banaki. Na boyaki nanu. Tangu sikoyo na kumoyo ka ba dire na ye. Na saleli ki prudence na ngai ko. L'homme prudent. Voilà manquelo. La seule prudence na ngai déjà. Qui na ngai déjà pas ya, na ngai. Pour nous vous s'attendre qui suka mabeto ndeni pour yo longo de trois fois zongi mais ba ya mboka. Bongo siko za la prudent na nini. Te na longo na zongi na moni ye changement zati. Mais on va le traiter ngane ga, on va le traiter ngai abonicité. Dans le salé qui est tiki na ngai. D'ailleurs na lobaka ngo. Na lobaka ngo. So to wuti kura. To yi studio ya danger des morts. On a bino bossa danger des morts, bossa la pe studio musukoto. Boyo ka degu. Bo ezo yemba makuna na obiso to zo yemba to ze belé. Ya kuna za mystique. Na lobaka ngo na vidéo mo na mona ka na nini. Na check on na ils ont internet ouais na making of na making of au donc bima le comme prophète au prophétisa ouais et na bima prophète te mais na monaki na yoki na ndenge na yekbela musique na ndé bozo beta oyo ezabati effectivement on a lobaki pe ya ngoni salama donc yo na mona ko vidéo on était cause ezape parmi ba point on a longwa na quartier là te Terraform 7. Tileza. Banala banandule na mon album sali bongoti. Ya polémique te mais vérité. Mais na bi son na lui ba ko silika
lobby boy pourquoi ils ont moins vérité. T'es pas venu au bête à musique, bah nous sommes pas des vacances, ça va tout bailler. Tu bête à musique, tu es man à bête à musique. Il est na bête à musique, bête à musique, bête à la génération nyonso. Et cette génération nyonso té. Génération, ouais, ça quatrième génération. Déjà sonné le bah comment on benga ba cinquième génération. Donc c'est que yo ba na bête na quatrième. Et on bête na cinquième. Tchacho. Bateau le balelo a balé dans internet. Ba yebi quatrième. Tchacho bateau comme ça. Tchacho yo peut aller au fier que on a yebi na tchacho. Koli na tchacho. Mais est-ce na koli na école a fali fali passer une école né. Passer l'école né. Ah ouais. Pour école on va le voir bino ba monotonie. Boyo kande ni bino ba instrumental. Mutu so zangi monotonie za yote. Obi? Mutu so zangi monotonie za yote. Oh, nous avons monotonie. Yo revendre dans la place de mon simba trop. Monotonie ouais. Mais oui. Nous devons faire la monotonie na. So la monotonie, nous avons la musique, azana monotonie c'est ka somba. Mutu asala ka composer ka yemoko. Faza ka na monotonie to kewa. Ne di fallait ça rendre sur place na kamwa. Na kamwa. Quand tu as un quartier là, tu as une option là, tu as une F victime. Abandi bobe te dans musique, bobe ti musique. Au bon on a chakra on a vidéo. Ninga lo bana mnoka pesa boye pa boye za solo ba montera vidéo. Bandi mon lobby na waye na maloba. Nazo kumisa ete. Nazo mona les soucis. Pour ça que le but ça a des différences à Fally. Kofi. Différence c'est ça pourquoi? Oui. Kofi, il peut à sa génie. Génie, oui. Banze moi succès. C'est quoi la différence à Fally na Kofi ça pourquoi? Fally a zobeta musique urbaine, oui. Musique urbaine a zobeta ngo album mobimba. Sans mabanga. Mais biso na Kofi ezaki la musique urbaine, la nzembo urbaine de ekoti na kati album. Donc vous bêtez album de si. Moi quand même de. Il fallait que ça la salle urbaine, boyoki yango danger, akesu rumba danger, azongi su urbaine, nous avons la différence c'est ça. Ce que lobby lelo boy, na bi na lobby boy. Aïe. La quartier de Marseille. Vous bêtez comme ça na quartier de Marseille. Marseille va te rater. Autant de ces affaires neti pour ton avec de sala bon de amitié ils a eu ça meeting c'est ça le meeting na mingi na on a failli na quoi de après beta ba sala mais oh ba sala neti na ba province na minene dans la province Kalizara buke bobe ba sala neti ba Bataclan beti mo ba te ba tondi benate pour Marseille za jeté au moins de to beti on a tous ba bon so qui a vu battre collègue biso ngati wana banda musique kala Marseille le pas moi Félix Tyson balasa sobu dengo yebelingai yebi Fally na lika kuna be mission tali to salika aventure mo na TV to salika congolais déjà nda boji na lo bango mingi génération internet internet déjà na ko l'action le look o biki na tellement les kitoko boya azo en place mo défi en place ngal le lata na tinda kuna ngao ya mo ba boya ta mu tazo tuna ngalo bi basomele onda kwa aliko na mekana muto kuna ebe siki na ya lika eza place amabe abi basomele ngana gombe fallait ko basomele onda kuna gombe jamais. WS Prod présente une légende de la musique congo afro, le seul et unique Félix Ouazekwa. Après avoir enchaîné les succès mondiaux, l'artiste revient délivrer un spectacle exceptionnel dont lui seul et son orchestre Cultura PIV ont le secret. Des classiques comme la danse Fimbu, revenu plus récemment avec son tout nouveau titre Ça c'est quoi ça? L'artiste nous promet un spectacle d'anthologie unissant toutes les générations. La billetterie est déjà ouverte. Rendez-vous le 14 décembre. Je vous invite le 14 décembre à Adidas Arena. On va faire la fête ensemble. Il y aura beaucoup de surprises.
Imaginez-vous dans le luxe le plus absolu, au cœur de Paris. Bienvenue chez Lucky Passport, votre service de transport en van limousine avec chauffeur, champagne et snacks de qualité. Détendez-vous dans notre van limousine somptueusement aménagée où chaque détail a été pensé pour votre confort. Des sièges en cuir spacieux, un ciel étoilé raffiné, un écran TV dans une atmosphère intime et élégante. Profitez d'une sélection de champagne fin, accompagné de délicieux snacks gourmets pour un voyage inoubliable à travers la ville lumière. Que ce soit pour une soirée spéciale, une occasion professionnelle ou simplement pour vous faire plaisir lors d'une après-midi shopping, notre service VIP vous garantit une expérience exceptionnelle. Avec Lucky Passport, bénéficiez d'un chauffeur professionnel, discret et courtois pour vous conduire en toute sécurité et avec élégance. Réservez dès maintenant et laissez-vous transporter dans un monde de luxe et de raffinement. Lucky Passport offre également un service de covoiturage Paris, Bruxelles. Besoin d'un passeport congolais dans l'espace Schengen en toute légalité? Contactez Lucky Passport pour vos démarches administratives en un temps record. Lucky Passport, votre partenaire de prestige pour des moments inoubliables à Paris et vos démarches administratives. Je ne mourrai pas, je vivrai. Bien-aimés dans le Seigneur, vous qui êtes à Paris ainsi que dans l'espace Schengen, ceci vous concerne. Le ministère à la puissance du nom de Jésus-Christ Paris organise 3 journées de gloire et de visitation divine avec l'évangéliste international Jean-Oscar Tizé-Mouila, dont voici les dates. Vendredi 13 décembre de 18h à 20h, samedi 14 décembre de 17h à 19h, dimanche 15 décembre de 13h à 16h. Et pour clôturer en gloire et en grâce l'année 2024, une méga veillée de la traversée est prévue pour ce 31 décembre 2024 de 22h à 5h du matin. Toutes ces dates porteront sur un seul thème, je ne mourrai pas, je vivrai. Alors, rendons-nous sur 2 boulevard de la Muette à Garguès-les-Gonesse, itinéraire RERT, prendre le bus 31 en direction de Cora et descendre à la station Pierre de Coubertin. L'église est à 2 minutes de la station. Pour tout contact, composez le 0033 605 700 903, le 0033 664 077 847. L'équipe de presse du ministère de la puissance du nom de Jésus-Christ, Paris. Non, je ne mourrai pas, je vivrai avec l'évangéliste international Jean-Oscar Tizé-Mouila. Alors, si ton Dieu est mort, essaye le bien. Boye Malamuda Milodios. FB100, le spécialiste de l'événementiel. Pour tous vos événements de qualité, par des professionnels, avec DJ, équipement, projection de lumière, feux d'artifice, fumée lourde, rideaux LED, gâteau d'anniversaire avec chariot magnifique, service traiteur à la demande, piste de danse, proposition d'écran géant, photo vidéo, des caméramens spécialistes, des professionnels. FB100. Ouais, salut partout dans le monde entier, à vous tous qui êtes en train de me suivre en ce net moment. Quant à moi, les vôtres humbles serviteurs, Pichan Kimou, les soldats de la presse européenne, les soldats de la presse congolaise, toujours au four au moulin, rien qui est pour vous servir. Et puis pour vous servir, c'est mon devoir de vous informer sur votre chaîne Image Pro TV, la meilleure chaîne du moment, chaîne d'actualité, chaîne où épaisse rabino d'information. Temps réel, voilà, aujourd'hui là, je reçois pour vous, c'est un ancien du quartier latin et actuellement donc à Zana groupe Afrique. Il s'appelle Fei Tyson Débat Forme, Imbendi, Accord et toujours for live. Aujourd'hui, on va essayer de parler, de discuter ensemble. Donc, Batouba Otalabiso, puis Bawario, Nayambeli Bango, Moko, ya
baba moko ya bango donc na kati ya groupe A victime tolmeka kosolola actualité tokosolola ba concert oyo groupe A victime et yé kosala tourner na bango européen donc voilà ba betaki na Marseille et puis là ba obeta déjà le Vendée na Lille le 23 ba ozala bongo na Hollande et puis ba ozala na Nantes ba ozala na Allemagne na mboka ya Bakarim Beckham tout là tosolola ngo parce que biso presse de voir la chose à promouvoir artiste ko tia bango ba kenda liboso donc voilà Pisha Kimu soldat na bino sala ka musala chiki to papa paradis hotel la biso restaurant paradis secret na PC déjà bambote avant na bande émission Paul Mwamba papa social na PC bambote lobo pesa rabaka tarate et puis Patrick Maloa Vengi Global Express 25 rue Léon na Château Rouge donc voilà Gascas derrière la caméra là déjà pour na loba mingité au fongole la rabiso déjà parce que Mamina Kaloume c'est un Pisha Kimu yoga musala donc voilà aujourd'hui je reçois pour vous Félix Tyson. Bonsoir et bonjour. Ouais, bonsoir et bonjour Pisha Kimu. Yoga bengaga yatai Nigo. Ouais, ça va par la grâce de Dieu. Bah toi talio Mutozia balegi TV. Donc voilà lemba yabinoye. Aïbo, tu évites à rendre polémique, ya po. Je dois battre de bani musala lelote. Na bani musala tango cassette vidéo. Cassette vidéo. Internet est à la télé. Ouais. Le comme internet, le côté comme trop, montazu image à bongoli ango, montazu les caraliboso, on a bayo caro, on a simba rasute. Et on a mon atina mon a les rasute qui n'a rien expliqué, et bota polémique. Donc chef nanga idea Gino Liak yenga ya tininga Liakis c'est Gino Liak te mais ils ont boulot pour na ah merci vraiment Dea Gino Liak parce que bah tout les annoncé Léon Yamba Félix Tyson bah ozuye wapi ozuye ndengenine donc Christelle Boanga otala biso na Angola na PCP bambote vraiment Boanga mais l'air où lobby na biso des jeux anciens ngana olinga mingi to mekara mo rire la tebiso mo histoire mo parcours to yeba na bato ba otala lelo batunsu ba yora Félix Tyson tamsu ba mona auto loba soki lelo pe no kabela biso maloba no yosala biso bien surtout micro na o yango yo caméra no pe yango en tout cas parcours na ngozwa 3 jours hein 3 jours ça na bani ko expliquer il est qui moulai fort donc fina 4 ans na mukuse parcours oui pour nous synthétiser musique na beta na banda wa ndeti banda wapi ya banda na Paul Balenza frère na biso catholique wana et moi même la biso c'est honorable Paul Balenza banda na ye na beta na donc studio na liboso zaye Paul Balenza après na okende donc na ko bossa na paye pas comme les autres na umela tiba s'il vous plaît lemba on a pas orchestre lemba Paul Balenza peda lemba Paul Balenza yolo olongo lemba oyi donc on a mon catholique na banda na catholique OK église Saint-Augustin to beta na pauvre yoto donc na banda wana après Paul Balenza na ke bah s'il vous plaît lemba vite fait après Burkina Faso ya Ngaba kutu mtakati nga suki okito na salon donc il pas donateur kuna na orchestre wana bala Ngaba ya Burkina Faso après on a né kota quartier Burkina Faso ya wapi Ngaba combo de orchestre to Burkina Faso la combo ya orchestre ah OK ouais ya Ngaba siko OK wana bana Ngaba siko ba ozonga gi basket pas à des continents là wa fire donc Ngaba makala qui basket des continents bango sko ba yeba bango so le temps on a beta na Burkina Faso na ba Claudine Kinwa ba Claudine Kinwa ba tutu na ba danga ba o basala ka ba kongo na poto to zaka na ya na moni héritier basket bata mi alinto mona mais na signalo azao donc exact parcours mo mulai après na ko ta quartier latin OK quartier latin na umela pete mamo ba poto ba nini donc na zaka petit la quartier latin histoire za mulai na wana maka wito kini na bisonga bongo quartier latin na kota mo à travers Yoto pauvre Yoto aza kota ki ibanga bana quartier latin na ko memanga iti la yake ba zwingai
yoto après que Zaiko bano bengi Delta Force tant abeti après la akei ko faire au kanza no na petit mo boya ba lukanga ti lemba petit to sula na ya ngana kota mercredi na beti concert samedi dimanche na Inter na fomo na bilamba kabela ngai tant na beta voilà wapi na on est à on vient d'ofanda wapi na banda wana on a beta deux concerts na 4 jours wow. Voilà, apo abanda koyoka déjà to lega mona ki comprendre déjà savoir. Ngana ya rap. Comme si to na yo tika yoto. Na tika na rap. Guitariste moko ya kitele c'est que non, il est pas meka. Dans la meki, il fallait ya kana ngasko ban chic c'est wana donc. Moi na ya kizati. Tangu siko c'est mon mubuta kanga chic bona campus. Des signes singa na vandi. Tangu yoto ke ngape na esko. Donc zara no étudiant ba to tanga na e. Mais moko kenda monti na mwa nzi. Ba ko vie ngape na vie ba ko ba sisi. Ba vie ngape na ba poto. Ba forme. Forme na ba accessoire. Ba bio to mutaka velo kecho zoate. Pourquoi? Pour la ya yo lo ka be ngate ko se to. Nga za na ba ketch. Si vous avez ni Babi a dans 10 ketch vaut mieux ça l'échange na soulier moko. Mutunya sa poto za biloko kwa kitoko. O za place ba lamba ka biloko. Donc so magayo kwa kitoko. Kumba Félix Tyson de ba forme aux autres moi. Félix Tyson de ba forme de pianga Kofi. Dans les Rambo. Fait quadre une de pianga. Tant on a yé na coiffe mon katani Tyson wa Tyson na. Ya boxer ouais. Tiens au pesanga. Un combat Tyson par rapport à coiffure na yo. Après na guitare ni na obeta guitare mon gars yo. Ou bien na Tyson. Après on a des scolaires tout comme qui ba poto na zoya. Okuta pe guitariste tout à part. Tant on a yé guitariste na poste na comparateur. Banani après mais to beta na mutu moko na ayaki sima après. Nani professeur Didas ça na Cameroun. OK. Après les boyers. Les beaux. Donc on beta biso 3. Misap. Le professeur Didas a kenda qui na tika biso de ngana les bouts après V poli ai. V poli. Beaucoup misko ba soliste déjà 3. To kabulasco mi solo na solo. Yo bande obeta nini? Ah beta tout mi solo. Ah hermo tout ya beti ya beti. Ya pe mi obeti ka bon. Par rapport au score dans la studio, ma chanson, dès que nous avons moni, on rêve ça, on a quartier latin, on peut bibi ça. Étage de souka. C'est là yo parce que beti album. Tu as beti trop, na boye bati ko marqué nga pour 30 albums. Le yo mo ba on a beti 31. Moni biso pour toi ba tolo ba trop te. So na rimda ba mbanga msu ba msu na tala on ba internet a mina beta kambanga fo. Mais t'es sur le bel nora œuvre nous finit ya ma beti ouais. Ba œuvre na sali na ona beti. Vous en a jeune mon côté à Roussal pour la 30 albums impossible. Ouais. Surtout ça na génération na ngai. Bato to beta na bon wa beti 30 albums ya aleka awalo ba ngape na beti 30. To banda au compte. Donc on a un chef d'œuvre, un guitariste, on a zappa. Par rapport à Ndebo Bande au Kaboula, ndeti banze moni pour na batu soupe ba otala ba ebité quoi. Banze mozebele banana na bana étage à souka. Donc banze mozebele. T'es par rapport à télévision ta moi qui grossiste ça te choc. Ravis super betango. Et ravis ngati. Ndeti ba générique. Ba générique tout presque ngai. Hein? Oui. Biso to aki 3. Quand on faut tout na so. Multiple story à terre. Skubo aki 3 quand neni usko beta générique to yaka la. Les bouts beta. Les bouts ka. Les bouts on a kabola pe ya na beta. Mais tout est tika le presque ngai. Neti les bois beta nini ka. Les bois beta générique à bossa les bois zalaki les belé donc fina calculer. Beta rond-point. Aux rond-point. Rond-point. Les bouts. Oui. Na musuni. Les bois beta ba des génériques. Ah? Oui. Na ba générique nous sont là to bi. Ngai. To ba un étage à souka ngai. Magie ngai. Itimaton ngai.
Ultimatum. Oui, droit de veto ngai. Tezo Kennedy to aussi. Il y a telle psychoplace ça et comment le kawakao. Il faut de veto. Cambodge na championnat BT Fakat. Cambodge. Cambodge. Il faut que Cambodge. On a champion à Longwet. Azaraki a pas qui. Après l'album. Abeta ka ba bete lieto abeta Cambodge mta beta. Champion pas beta qui. Moi ça idana ma ali kolo. Ma beta moté Cambodge mta beta. Beta il faut kata. Album a beta. Mais titre il faut kata. Il y a générique neto lobara, chanson dansante. Donc Cambodge mta beta. Yo boya wa. Ouais. Tout est tikali on a ba droit de ba nini ba force de frappe ba nini ba générique presque tout on a nous on mérite makambo mais faut lo ba pour peso ba pour musique lelo pe ba tu ba comment bino ba internet ba bino ba bino internet ba musicien internet ba mon fort ba musicien internet oui ba la mon fort ça va lobi o lo ba nini nous sommes mon allegi na TV azo lobame so le bino betani rien natali petit mo boy ka ba bino pe pesa ba tuma kasi ya petit mo to lega mikolo so pa ya David Charlie Solo te Charlie Solo beta ka na yebi beta ba beta na pas fali to yebi ete ah ouais na mona ki utagio to yebi ete to mona ete ba simse ba kisi so la no banga avana ya kitu ngama kwanza bino permettre makamwana yuzo yamba mutu azana photo te elo kwa liboso ne dinga so na kepa président président Fachi elo kwa liboso na wela photo et photo ezate vidéo ezate mais boyambi alobi n'importe quoi ngana no bogele kisi kitar na yo bete logo te oyebana te siko na bwagele mutel boso na ko bwagele so na kisi ya poli vie poli na ba et polistar te vie poli ok kinga musika bete na barama na bwagele ete kaka ye mudayebana ta bete logo te aiga mo na bwagele kisi autant ça et batikele betan lobi yango no ba musicien internet ba lo ba fort et ko yango comment banque ça au TV oui oyo botiki muta lobi n'importe quoi be ba yo ki e ba comment obenga ayo za na ba kisi les dérangeants qui est ça na kisi ni net ngabwe ça bina zo kisi na ba kisa mbongo na ba générique au beta na pas na lobi so na bina zo kisi na zo kisi mbongo pourquoi pourquoi quoi tout no pena tout lugani na la vie tout alors biso to lugambo alors on a simplifié makamwana na ko mona pas c'était na yaka na telemi na zo beta na fandi na zo répéter pour na zo mbongo te na zo ka kisi mbamo ya mbongo lokwa na za kisi ke zo kisi mbongo mbamo na vandi calme kisi zo mbongo zo bimela na zo mona pas c'était ko musique ya pasi tout le monde a passé tout telemi pendant 4 heures du temps ça passe ah ouais donc c'est ça donc bino ba boyamba ba boyamba oyambi mutu makamni azolo pour confirmer ba tuzu ba dola ba otala ka carrière na yo ba otala mona ba to jeune ego luka musala après to yebiete ayana bisote donc tu vas le kana mouvement te jamais ayebana kudute yo obeti na biso kozana elo ka bozo za photo na fali après vidéo obiso batenzo basala ba test ba vidéo na bangweza etika la exact donc tu vas le quand même pas dans groupe F victime jamais mais sinon rola oncle resté na quartier latin zakani papa to yemangamba F victime to so non ya na F victime to zaki koto to kota eza histoire oncle resté ça déjà vieux donc to tchena masolo te atina tuni candidat na lisolo na ma ça polémique hein c'est ça polémique oncle resté ça oncle ya les quadres on doit travailler na groupe quartier latin c'est ça tout côté na masolo on doit travailler na groupe quartier latin tu as travaillé ok travaillé azaki oncle kaka ya kotala to pese respect au papa ba te ouais venez dans l'émission na kiti bena za mabote ya maboke na kiti mungongo pona papa ba za maboke te
Mais oui. Émission, bavanda batalaka. Oncle Ressaza, oncle Kofi, c'est ça. Ah oui. À travers la bisoté. Dans le groupe quartier latin, ça a été. Ah ok. Parce que dit Yeli Molangi, papa social, le vice-gouverneur de la ville de Kinshasa, et dit Yeli. Et le gouverneur Daniel Bumba, to pesibino bambote, to compter na bino, to tia espoir, to ebi. Misale au sala, me dit Yeli, oh bando sala na funa, j'espère au sala, on a vu la Kinshasa mobimba. Babi kin bopeto. Kin to na posa minda, kin to na posa social et quota. To pesibino chance. Peuple congolais a fongoli et motema. Tout ça na sima na bino bo décevoir bisoté. Donc les seuls uniques, les véritables codes ya Willy Moucheni. Le beau répé Sarabaka Tarata Gota la biso ya moro bien ya baleki et pourquoi pas na Jean Savant na pesio bambote Lizzy Lonzo depuis la Hollande na pesio bambote ba na Hollande to sala bongo image productive to sala mboka na bino pona koya ko sala musala. Voilà Félix Tyson to continuer na biso départ ya Félix Tyson to ko quitter groupe quartier latin. Izalaki na nini ezaki bongo po na problème nini na ba confiance nyoso wana na 30 ans nyoso dans na album nyoso beti allais dire donc oyo ba fongoli la ki mutema malgré bozaki 3 séparation on est utagi wapi. Question est au polémique au moni non séparation ezalaka séparation na les quadres voilà ça vient quadra corapman voilà les gens vivants ouais et ko vanda na e faut za la mo za la sage ko vanda na e faut za la sage et ko vanda na e puis vous la prudent ko vanda ni faut za sage et puis faut za prudent ouais pour la ni na lobby boy oui na yebi viona très bien. OK. Avant il est trop sur 15 ans. Wow. Tant on a bêti droit chemin, il me tatinda ngai. Ba dire na ye ki me desali que aza prudent. On a fallu pour pas. Tu vois de bêti droit chemin déjà, il est artiste ça a déjà carrière na 2006 si je me trompe pas. Tout ça. On a tout bêti droit chemin et biminga na zali na tikala na quartier. Na quartier. Ba dire na ezaki mo bino boy mais azaki vient na quand même au moins 3 fois na ke ba benga na zona ke ba une troisième fois na ke ba benga inde sai ke unga de ana zaki de ana na to bomba te na de na place na F victime na bete de droit chemin par rapport déjà album Oyo vi quadrapé ça fallait pour parler à ça déjà dans le quartier latin après ça opportunité à ça l'album l'avantage des mais babi réunion mo we isala makati o batuna ka réunion ezali ke nana ndimi bamsuba ndimati do batuni na ndimi abete la fali to nani aza pour fallait ça la album bamsuba ndimai yo ndimaka oneti ngai bayeba ki na salaka na eto moi so na ndimi e makalo kwa to yo kana ki na boya ki nanu mais na kobeta bo nani bandimaka baza ibele na waiba esute wana kala montana ndimaka sommet de sommet bon na yoga kalo bon na waiba pena suste mais mutu on na eba ndima ezala brigade Sarbatier na PC mbote brigade la Sarbati masolongo na bosani makaba ya ndena longwa ouais ningolongwa ke tangu sikoyo na kumoyoka badire nae na saleli ki prudence na ngai ko l'homme baba l'homme prudent voilà mandelo na saleli prudence na ngai déjà ke na ngai déjà pas ya mutu na ngai pour nous vous s'attendre que suka mabeto ndeni pour le monde de 3 fois zongi mais ba ya mboka bongo siko za la prudent na nini te na longo na zongi na moni ke changement zati aya ndi ba traiter ngane ka anda ko traiter ngai abongisi te yango le sali ke na tiki na ngai na ke na place mususu pe ba yambi ngai bien
na mouvement de au beta ko sali ba prendre. Ça il a un avantage de na beta qui doit chemin. Générique qui on a poni attaquer des personnes mata. Oui bien. Si les lo. Mais les émissions mais comment doit chemin on a matata. Na yemuninga boka ba cri wana on dit matin. Boza dia na code de verrouiller. Bozaka bondro sentir ondeni na studio le bosala. Denga sina lubaka ngo. Na lubaka ngo. So to uti kura. To ye studio ya danger des morts. Danger des morts. Wana bino bosala danger des morts, bosala pe studio musukoto. Boyo ka dengu. Oh ezo yemba makuna na obiso to zo yemba to ze belé. Ya kuna za mystique. Na lubaka ngo na vidéo mo na mona ka na nini. Na check on na ils ont internet. Internet, ouais, na making of. Na making of. Au don bima lo comme prophète ou prophétisa. Ouais. T'es na prophète mais na monaki na yoki na ndenge na yekbela musique. Nande bozo beta. Oyo. Ezabati. Effectivement on a lobaki pe yango ni salama. Do yo na mona ko vidéo on était cause ezape parmi ba point on a longwa. Na quartier là té. En vidéo ils sont ngaka. Ce qui rejet et début so grâce quasi au meko balancer les biso vidéo na batu batala nde baloba TV za radio té désolé London City Botala biso Paris 20e encore et toujours bana kini ba osenga bis encore Paris 20e l'homme de télécommande Magneto a manipulé Chika Luka. Veta ils ont tout continué. Rajungo ma SFR. Rajungo ma SFR na petit pe na mbote. Baba na yo bima lokola prophète. Vidéo mo totali awa. Ils ont na maloba na l'archevêque. Lizarazuma va un campita to pesi ba mbote. Ya Pierrot les blancs. Vidéo na bima lokola prophète na prophète. Na yebi de musique. Donc ou meli na musique zo yoka encore bino suba guitariste ba to na loba ya mo esalama. Ya mo na zo vivre. Na yimo ndenge na zanai. C'est un génie. Fali Poup. Génie. Donc, un génie. Oui. T'as la rapide, Sixio. Sixé Américain. Non. T'as formé 7. Tu le ça. Banana banandule na mon album sali bongoti. Il y a polémique te mes vérités. Mais na question dans le yoba bako silica ya lobi boy pourquoi les amants vérité. T'es pas bien au bête à musique ba nsuba ba te ba kansaka ba to ba yemba. To beta la musique te ngana beta la musique na beta la musique au beta musique au beta. Dans la génération nyonso et cette génération nyonso te. Génération ouais, ça 4e génération. Déjà sonné le ba comment benga ba 5e génération. Donc c'est que yo ba na beta na 4e na obeta na 5e chacho bato lo balelo abaleka na internet ba yebi 4e chacho bato akumisa chacho yo po yo ba le fier que yo na yebi na chacho koli na chacho mais suna koli na école fali passer une école ne asali école ne ah ouais pour école on va le voir bino ba monotonie boyo kande ni bino ba estima ta so zangi monotonie za yote obi mutso azangi monotonie za yote. Oh, nous avons monotonie. Yo revendre dans la place de mon simba trop. Monotonie ouais moi. Mais oui. Nous te faisons la monotonie na. So la monotonie, nous avons la musique, azana monotonie te se ka somba. Muto asala ka composer ka yemoko, fazaka na monotonie to kewa. Ne di fallait asala nzembo sur place na kamwa. Na kamwa pour tous avoir na quartier là te na monaka option wana te na ko moni lango na F victime abandi bobete na musique bobeti musique obo mona ya chaka wana na vidéo ninga lobala mnoko apeza boye pa boye za solo ba montera vidéo bandi mona lobi na ngwa ye na maloba tozo yoka pe ikomi nzembo ba mede wana sala ngo sur place ba nzembo ebela sala ngo sur place. Donc des bois en studio na bino bon na répéter ça la pas beaucoup ti bo composer peu musique ndenge zana to ça studio to yebi banzembo te nyonso to ayo ko na studio na mso moko ka bo yeba nyonso mais tu etikale mo na kaka sur place wana za génie Nico Hitler le king 007 oyoka
Donc, l'herbe à l'oba qui est artiste, tout le monde à l'oba qui a travaillé plus de 80%, mais nous travaillons 20%. Et tant qu'il y a un musicien, l'herbe au yoka, on a un petit peu belé, na vitesse qui dérange, tout le monde trouve normal. Bon, normal pour. Oh, il y a ça là, mon a dicté biso, to meki. Bandi au développement, on est pas au peso na mon corps. Aya chema loba. Yoko ya la musique, non, mais ya chema loba na carte. A ça là trop. Voilà, mais ça là trop. Mais c'est sans polémique encore. Mais na lobi te ka legi batutu. Mais na lobi kaka. C'est un génie. Sur place, donc c'est un génie. Bateau, bah comment on loba lelo, Fali Poupa, Kofi Amie, et tant qu'il y a un c'est surtout mito mais qu'on analyse. Pour toi, on analyse na biso to salak. Ni au vanda pena Kofi Olomide sur au la pe Fali donc mon on a habité elongini to figure ni so zagi artiste ba bio dessiner Fali figure ni no mona kai. Figure Nzambe. Hein? Pas 25 ans. C'est le figure Nzambe et banate. Et banate. Donc Fali ninga zana. Na kumisa te pe bomu na ba nazo kumisa te. Nazo mona. Na mona, na mona li susiko. Pour ça to le bito ça ne des différences à Fali. Na Kofi. Différence c'est ça pourquoi? Oui. Kofi, il peut à sa génie. Génie, oui. Banze moi succès. C'est quoi la différence à Fali na Kofi ça pourquoi? Fali a zobeta musique urbaine, oui. Musique urbaine a zobeta ngo album mobimba. Sans mabanga. Mais biso na Kofi ezaki ba musique urbaine, ezaki ba nzembo urbaine de ekoti na kati album. Donc vous mettez l'album de si moi quand même zobde. Mais fallait que ça la salle urbaine boyoki yango danger à kesu rumba danger azongi su urbaine ozomona la différence c'est ça. Soko lobby lelo boy na bi na lobby boy aïe. Na ko finga na fort mais azolo ba vérité. Donc des fois vérité peut comme mama bien. Comment mama bego? Bozala kanae ndeti yoza ki na orchestre moko boy. Donc oh Fali pour papa za chef bobeta na etam sous collègue. Et puis différence pezali pourquoi tant dobeta na quartier latin. Liberté penda ya ko ya komi na ngosiko ezalaki bongo te. Est-ce que ça ozobeta sima mutu azo diriger mais c'est pas libre. Donc on a comme on a dit OK à ça ranze mo sur place. C'est un génie. Moi na bandira kombo to. Lingi kombo na mingi. Fali pour parler donc est victime l'artiste azo prouver de quoi il est capable donc azo paye sa ba lumière de lui-même donc ba tout ba mona mon pe ba tout ata ba concert ozo beta bien ozo mona ka ki tozo beta mais pose wa contrat mutazo wa contrat wa un succès mutazo ya raté ko beta concert moko keite faut beta peno sa tourner ke beti na lille ne tozo beta ils a jeté mutu mzuzu ameki wala msa okatana. Mais si nous pouvons être bozarna, est-ce que bon moi artiste net au moi ba risque net au beta concert ya Lille a beti le lolo a beti na Hollande. Ils ont la risque était pour un artiste tant sous ba vente. Donc soko oza leader faut za na sir na yo moko. So oza sir apotali bato sima. Biso tozo landa eti. Que za mabe to webse que za mabe. Ya yebi que nazo préparer loko we ne azo préparer Stade de France. Stade de France zone kama kambo est que concert en ezali batunyo so ba fali ba komiko lo ba tata là tozo beta ni tant de beta to bandana na Bercy. Ba lo ba ke zatin. Ba ni ba duta kaka mais to beta. To beta you arena. Oya zala na ngote to beta. Ndeke Stade de France bo mona ba net je mko la pesa date ma béton. Bon, ça bon béton. Donc voilà bien prêt. Pour banga tenzunga ngwa o ezawa 80,000 places te ya Kinshasa te sko ya. Ah? O tu béton, tu vas net barré. Tu préparer. Ma concert au béton dans le rep. Oui, tu préparer stade. Eh.
stade oza susu makambo mosusu Bouti concert na Marseille. Nga ope na bato ba komaki na chaîne. Moi neti Marseille. Bolimbi sanga. Nga na beta na quartier de Marseille. Obite concert na quartier de Marseille. Marseille bat basala te. Poton di César faire neti. Poton na ba sala bongo de amike. Ezali ça mythique te. Tu. Ça le meeting na mingi na yeba ko na famille. Na kwanda pe to beta ba sala mais o ba sala neti na ba province. Ya minene. Dans la province Kalizara buke bobe. Ba sala neti ba Bataclan. Beti mo ba pe ba tondi benate pour Marseille za GT. Au moins de to beti on a to zi bat bom. Mutu mususu ya. So ki azu bat kolega biso. Ah ngati wana banda musique karate. Marseille. Ah oui, à Marseille, penande tinga na kendete bato bakanise na kindi mpona image donc ndeto yoka basanga ba Marseille ngo ebangisa e bato bele non na beta Marseille na ndima kiteke fali a uzwa bato bongo na si bato bato bimia ba rido l'équipe kolanda bato wana telelo internet et comment uzwa bena na uzi micro oyo na uzi na bakisi mususu likolo na uzi na che mususu na mpanzi bino wanze za bongo mizabongo ya na zo ba musicien internet mais vita ndenge toyeba fali ba chanson belé ba koko ba nzembo belé o atia ba chanson succès les lo ba comment loba fali musicien autotune les instruments nini est-ce que faut artiste pour abeti ba concert rebelle to pour yembi trop akoka su yemba te yango itiliza autotune le ba doit benga fali pour pas faux chanteur artiste azan ba œuvre azan ba nzembo bino ba to bo travailler na bino ba bo beta musique bo sala ngona sima wana le ba lo ba bongo na ebité autotune ezali eza eloko te ngola tsaki o faux chanteur te bo bat ba ko yeba ngo sima po bat musu ba sala autotune mina ndé obata ma ba to basali la autotune oui neta ba concert a minene bo sa yango lemso beta te et apportera nini utilité na ngoza nini bon utilité na ngopena ngai pena na koyeba te wana deya mta koyeba ngo Gino Liaki de on deya futo za na bosenga na EPA trop d'avance doit ça mta en avance toujours de leur ça l'autotune bato ba koya na basalela ngo bazo batama un jour obimaka po moni ba contrat na ye ya sara na mindele OK mindele sans port wana problème sur ba koboya ils en a volé sur volonté na été volonté mindele wana ya chara ba bien en urne nditi iza kwa ba retour nditi na zoki chance moko et dit ba diata merci na ningo sala que j'espère soko sala po biso presse toi to genda partout donc soka oti na invitation to zala kuna na zoki chance na côté na loge na moni ba komi kombo na yo na guitare elo kongo biso to mona ba ototi na soki ba ni ba tsak na moni ba tiango ba musicien nyos ezarani yango nde toti ntoni na mona comité ya toni nini eza lokwa ba téléphone moko boyenda mona kiwa balata na mgongo eza kiblo po ba le soto monyo ka ko toti dona ba wala eza irba oyo kaza kwa retour na yo soko lingi yango ko cha netinga na cha OK mais obligatoire mutambunda dume Sente do ba on benos obligatoire donc o miyoka makambo zo beta o yoka en retour ah oui donc autotune on a ba concert neti ya ba salle mythique donc artiste go salle la ngo ba musu ba beti na ngo me bali olobate a olobate pona so ba musu ba be ah oh ba musu yo ngo do on est polémique te na tunika ngala ngo tinga na otuna na poza na yeba na bato ba loba ba musu ba beti na ngo me kola ese bimage bali ya sala hapo na boy ya bato bata mais on est kama mai na mira mai de bota ya na mai ya wa bebe fo mira mai na kama yango mabe bana muziki de quoi de mira mai de quoi de mira mai c'est comme le bon soni point na za na podium pour mira mai comme likanga encore na étouffé za na salle oh mira mai ti donc azanega fali azanga mutu bat baliete comment asala dikambwe bamba comment zongo bongo mais oui neti mai penane le roi mai mutameli mai zo ba mabe pourquoi
namona kosala bémission mosusu botiba mai oui tomela ko so lobi mingi fo mela pe mai po eza na baartiste mosusu ntango bakenda na nsima balakisaka nsima na bango ya bamemie mena balakisi eke oyebi eloko azomela te omwaka moto azongi eloko ameli oyebi te so ameli mai te eloko ameli oui so ameli mai te aza na eloko ndenge azomela moto aza na eloko na ye Blanchard Kabang moto amelaka diamba moto amelaka agene moto boki moto amela whisky mais akomela ngo na podium te mpo na soni ntango bazongaka wana kesi change tolandaka kamera landaka wana kamera c'est photo kota non na loge wana photo eloko ameli photo kota na préféré moto amela mai ke ye o préféré moto amela mai désolé London City na pesi yo bambote ebele Ivan Pongo Nelly Monduka dessin animé akufara terre okufara jamais donc to continuer toujours na Feli Tyson débat forme encore et toujours lelo yo frère na yo bozaka ne pe Alvarito Solo alongwa comment les frères Angola si je me trompe pas na mon frère mais éviter ce gars zaka kana bosola souté on a petit na to sola te besoin na bino a problème terre akenda sa carrière na e jam to do akenda eloko sala na ebiti pour to kutana OK ba numéro le mondela comme ça de mokili te tozala na ba numéro mais mikolo nde lokwa na bungisa pe téléphone na sur na numéro na eti mais c'est mon petit OK ba tukut bakolo bakina na kisi na chele ya kisi za ba Alvarito donc so ba ba mamba ki nazala ki so ki ya monter de tête so ki bena wana ba kondima e poto beta na e ba tumsusu bazolo ba na vraiment na regeta mtapesa etant nde baloba lelo misala na misala oyo sala tondingo zalaka leo soko zotala orchestre cher OPT kayo na po mususu quartier latin ndenge bozalaka série na bino na série ya ba jeune o ba elelo soko otalango okoloba nini omona ezanga to performance nini kota na orchestre wana quartier latin la polémique menga tosola mote tosola musique tosala biso na eza place ozalaki quadre za vie na ngai mtasala nga pisanga ba ngako na lobi ete mais na lobi ka orchestre pisanga Feli Tyson débat forme na e côté oyo avec la pesinga encore et toujours so tala palais na bino yenda kuna bino tom sur le pont na bino mo boy ya lemba de puna longa le pont to de na ya on a lo bena sans bongo yende mo koma otala ndenge na tikela ngokuna ndenge biso to zalaki différence fait zalaka po yoza yo te potom so to oya pe na sima na bino basali mais koleka pe bino yoza yo José Mbwaki za José Mbwaki nono Mbwaki za nono Mbwaki patience Mbwaki pas patience Mbwaki toko kokana te donc Kofi ala Kofi Fali ala Fali muto a remplacer na ebde so komo enani azayi na tuzani tobeta wana tuna généralité ya orchestre pona yote na tuna kinde orchestre mobimba tam sous groupe F victime dem ba différent mais ce qu'on a tout ndengo tiganda kuna bino wana ndengo to motala ngona musika pour que nda so kuna mo fleurite obosa na dress ndengo tala ke yanga la tuna ki ndengo mona comme performance d'autant sous moi parler notre moi regret nga posa ngeza iboti ya mirbo na couleur pas on a bino et ça là ande na mona mafia comment obeta selon bango ba toi ya mbion ndeti moi musique a sike kota musique na bango wana moi biso peza ki show na ndenge na biso ya bango peza na ndenge na bango OK voilà donc ezaki non ka bon donc moi qui est là sans polémique polémique ngane mna expliquer on est bien émission voilà mais est-ce que ça on peut appeler tout retour na yo ozonga na quartier latin lokuta mabete batika na zonga te bana na koma OK na victime do bana zonga te mais na bika ka lobana na betele Kofi chante Antoine na tango longwa sika tango longa sika tango longa sika
nda senga ngana betele ko fils Chante Antoine via bengaka yo abenganga oui wana dans la F big team déjà siko yo réponse na ezaki nini réponse na ngeza za côté mususu na beta ndi babio comment dire niveau c'est vieux et numéro fali benga fali on a n'importe quoi via bongo vraiment na lobani bon on se pelatin o ko sabi so e ngabe na ko loba o ya rola agazo sous le mani ya kati alo ozo babiso na pesi ba mbote na ndenga tranquille back na bongo te na lobani ga te na komi na place mususu c'est on appelle ça qui moi kita c'est ça qui toyoka na kana mais pour bino bozaki na bino na liberté wana ne de baloba ke ba mise victime ko ya betine studio libre parcours pour ani to kenda ko palo lina ope to bomba be makambo te na lobiso neti na pesa exemple mo yo oyoka na teneti na Joël Sido par exemple oyoka na teneti na Joël Sido siko moto Joël Sido azana yo bengie aya feti na e pesa nde tote bona lo ba yo mutu yo yebi Joël Sido bengie siko oyoka na te siko ba bengi mutu yo bengi ba bengi mutu na yo aya na feti na c'est donc boy qui bonne raison bongo il y avait de mise à temps ouais tamde tu mi go to yo kana tena Lionel Bosset si wa beng sanga si na boya c'est ça mais ça qui pour na sengandela pour ah be ça ga puis no bi numéro mutunu benga hala moi no so ya ndiminga no yanga na zama to ka pi ba pesa voiture vanda kuna wana bezenga lobi voiture wa zaina ba pine so boya ozongo ba ozongo ba so carte rose za na mo fleuri voiture on tile za la kuna lemba to zonga déjà voiture wa pesa ka opozonga carte la te nga ba tika pesa en voiture te vous voyez quoi dans za ki ko sombela ne ba voiture asombeli a pied après ça raté que wa simbi carte rose te yo kende no na nyo c'est ça yo côté on a bena ça dit bien après si yo ça yo même fallait pas ça là on appelle ce car ya yo okena carte rose o ça na mo sala ba l'acception internet tout monde basombela Felita ezone lupa et comme dossier et monsieur aussi là dans ce monsieur aussi là gas kadanga baksala minute lupa moi Felita ezone ba l'acception dengo yebelingai yebi fali ngana lika kuna be mission tali to salika aventure mo na TV to sala aventure congolais déjà ndaja bo na lo bango mingi génération internet internet eza na ko lakso le loki o biki na ngai tellement le kitoko oboya azwa en place mo défi en place ngal lelo atana na tinda kuna ngango yango ba boya ta mu dazo tuna ngalobi basomele ndako wa na libona mekana muto pona ebe siri na ya lika eza place amabe abi basomele ngana gombe fallait ko basomele ndako na gombe jamais il n'a pas mal loué quand c'est moi apesi place abonner la place asomo te wanda eza ki motema mabe apesa ngai ndako ou pas apesa ngai terrain apesi nga quand même côté na uta na zwa kité OK donc ndako eza ya solo même koleza bongo mona yango mais eza te que so na ko laksa le ndako mo ba ko boya ba boya azimda ba viene moko boye yango na mona eza on a tina o eza musique ya ndako ngoto mo na oza na carbo na me tambula mako moi be muta fininga eza muta mako na carbo utika kama ça na ouais ndako eza ya solo eza lokuta pourquoi eza ndako eza la terrain eza la nini essentiel ba pesi ngai OK donc tout ça la ventique tenga mukolo boyina fali mukolo nengo le plus responsable et puis patron mutambongo tous ya ka tout ça la ventique boy na pesi boy mi alokuta le yo mo yo kango siko mambon na message na seka kanga ngai o seka o ina le émission de point buzoba
Voilà, il s'appelle Félix Tyson, Nesipianzo, le poteau fait à Rota, la biso, Diatila, Yanana Boduga, Edi Badiata, donc, biso presse Tozawana. Donc, batu bakomeli biso na image sportive ba na pota bazo exclusivité ne pishankimu na mesana opesa bango nde bomona tout ça qui na concert ya Héritier Watanabe ndenge to sala na ba concert nyoso ndenge to sala bongo na concert ya Wiranson. Donc voilà, le 15 février to zala wana 2025 to zala na concert ya Jibem Piana Papa Chéri Motopamba or beta déjà concert le 31 na théâtre Meribel. Donc to zala wana pona ko sala musala ouais fait Tyson na habité c'est mignon mon copé à batu mère musicien autozo ka ba message na habité so yoka ki information na yo ka mo ya Seguin exemple na passe ya passe donc et ponika côté musala nezala ah oui et ponika na côté nzoto le côté musala ezala donc ça passe tout ça tout senga na nzambe asunga e bakate likolo te azwa traitement bien azongela musala na oza na ba connaissance banini batumso yebi o meka ko benga to tuna ki na connaissance na meka benga ba bino ça va ba propre établissement na c'est bien mignon mania maître moko azala kuna maître Zulu na peut so ebina lemba yana lemba maître Zulu ça va bien. Par rapport à la spéculation de tous les gens qui ont déjà les colos. Congo la zaka bon. Congo la zaka bon. Ndio baba kati. Eza. Yalo kwa likamanda kuna ngai. Aya solo, elo kuta. Voilà, na habité to ke na la biso avant on peut ça va programme na yo tam sous moi au vandi sapé. Likamso ezani ya ba concert. Oui. Différence ezali o biso tozala na mukala na lelo biso la tobeta musique concurrence ezaka balon concurrence loyale ezala ki donc quoi d'abeti Olympia JB abeti Olympia Wera abeti Olympia Papa Wemba ba orchestre ezali ba on se faut pas beta ezaki teke o beti Olympia mudusu ya beti Bataclan. Mais lobby trop. Donc concurrence en Ozaki. Donc au Betty Stade des Martyrs, bah Betty Stade des Martyrs. Toujours pousse en bas. Au Betty Zénith, bah Betty Zénith. Au Betty Arena. Arena. Ne va-t-il bien Arena? On est bien. Mais allez le comment? Bah fanatique nous va bon musique. Bah fanatique. Yanga le na ba fanatique na bien on fanatique avec. Quand les alaraté. Donc ce qu'on lingi mutuka katazo sala mabe azo sala bien kaka ataza na retard makambu yozo bana zaka liboso yango zo mona pe makambu ebele zo zonga sima on a beaucoup de concurrence en haute tondeni nani concurrence biso tozo poussa na ba msundela ba poussa na te le concurrence na bino tamso otala nani o mona ke so eza bitumba biso banzoko to obunda na e bitumba za mutu nyonso eza opona te même bina fila za na adversaire de taille na bino kasi bien filé oh ta grève na pese bambote bina filé on congira musique le anga mutu ba fanatique ne ba do be sa musique ba be sa musique conseiller muninga na oké tout patron na oké boete tout oké mabe solo Je tiens aussi à vous signaler que l'artiste et musicien Patrick Beckham a Zobimesa Nzembo na calcul donc calcul motonyo so na calcul dans leur ovanda sur yozo kalindi sa po na 20e yeba 20e pardon kanisa po na yo boza ngo tuna bat on a fongoli musique na poto voilà c'est bien monter donc nganzambilang bon c'est bien moi na ki bena mais tant yozo fongola ndelo fo sepela na ngo bah nto fongola ndelo fa sepela panandila pozo totali fali na Marseille pena très très au fongola ya risque Bercy na la bosso za ya risque bat musuku bayate ndenge bat baya wana bozo ezali ke liberté za mobulu ezate bat ba watonda ndenge nini to betaka bongo bat musuku bayate
bamsuba kala bango banzela wana premier concert. Deuxième concert ezaki ya tantôt plutôt. Batu nsupe bayaki. Mais batu mingi batika balandela babeti ya calme muta sokoli penza che parfum. Abando ya ni malin beti à côté. Le risque en a 2020 concert des alaki moto zopela. Bino mono ba musicien Morel Izali nene. Donc ba otu ba beti za concert ya facile. Oui bigari na okende na zo metro na kebe me wa biso to beta na nyoso mibale zaki. Na okende funa katsa ba ko kamanga ba msu ba kanga ba ngona banzela. Le batube msu ba zonga ba kine. 2020 encore artiste aïe Sousouye Arena maman la sécurité à ma bébé la contrôle les loboyés encore tournée européenne mais pourquoi Boraté concert na bino dans mon artiste à lobby bino mopé tam soupé le loto ya mbio en tout cas faut zira Gino l'imitation yo zela noka donc no que na ambassade soute ba de ya kaka de ya la na kota na yo Gino liaki wana ngaiti ngazaka mtu pamba o mais ba respect na yo na kata groupe victime les loyo ozo kipe poste nini tu ngala ki pa poste c'était na soliste guitariste pardon ils ont un guitariste au béton au grand musée ok c'est pénal donc au libre bon personne va respect même prêtre un colo mouvement mais vitaille oui na kinda poto avant ba leader ibele au kinda poto avant ba leader ya poto na kinda oh ya poto avant ba leader ibele na mbebe na ça avant ba leader ibele. Et sur les aïeux, les jeunes, les grands, internet, pas trop. Ils ont une gambe, une azabo, une gaille. Ma gambe, on a salé, on a habité dans le salon. On a guitariste. Nous avons fier. La génération, on a eu un amour. On a fait carré. Maître fait carré. Il n'y a pas de bête. Donc, sur le haut, tu as ils sont tous aïeux là. Maison mère et bimisi. Bisoto bimisi, péché baiser bimisi, vive bimisi, Victor appelle moi bimisi. Guerre Rwanda mais non, Lucas Sigo bimisi. Est-ce que comment mutaza fanatique et s'il y a zaka bongo ayoka muziki msusu tekara ya mutu moko wana. Kala la bisoto beta na ba na pesa exemple de Bata Clan. Fanatique toi koya, oya maison mais oya nini ba mutu ba koya. Mais le comment il faut au Kaboul. Comment au Kaboul. Voilà donc tout comme l'épisode na suka na habité tam susu moi ba tout nous gros vendre ça et puis pour tout clôturer dans le mot de la fin na habité. Ah ouais, on a besoin de ba tout mais ba basé belé. Na pesa mbote na Sami Mangala et puis Willy Mbengi Nana Kalo, Joël Sido, restaurant Élysée Paka. Élysée Paka, ouais. Rajungo SFR, Jerry Kiaro, Pepe Moubiala, Alebas, Simon Gomes Bamba, en Suisse, na Amigo Tcheni Tabouala, Wanabenda, Kolo Kroko, Fata Kimbala la Chevek, Doudou Ams na Kin, Tati Tigana McDonald. Ouais, Moninga Olivier Bila, malgré. Karel Kissiacha, bienvenue Vangasele, Yaya Vanga, bienvenue Vangasele. Guérin Kiabi, Yaya na Fofo Jadior. Et puis Nikens Poussou. Sorozo Miozo, Moninga na JC Lady. JC Lady, Sorozo. Tout puissant wa Jenny Kabas conteneur à forme pas talio tout puissant wa Jenny Kabas et puis salon Okito Mikatinga boya appelle merci Okito salon pe ya Eric Moda la coiffe Eric Moda beauté c'est gars tonteka bango bazara bon na Roni Soubwa kuna pe bakata suki bien place bakata à Paris 20e suki na salon moko Godé Kimani salon Godé Kimani ouais. Mais sinon boye awa pour na tournée donc ba date ndenge bobeta déjà ce week-end na Lille et puis Hollande
bozana Nantes, bozana Allemagne. Ba concert ils a prévu en bozana ba concert musuté bo ba visiter. Totikali na Lille, Rotterdam, Nantes et puis Allemagne. Après on a toqué tourner Afrique. Tourner africain, donc vous allez à en Afrique, après Bozonkin. Donc 2025, déjà, tous les programmes sous tous. Donc nous, c'est la mouka toqué. Donc voilà, tous appels pour ça. Donc il y a vraiment Ginolia qui tout bandé la lissousou. À chaque fois, Vetaï, mon fouet à cap, on n'est pas tout le bayo qui bandé moi discussion moi bandé au sala TV en haut. Ah tout pour malade sur badoté de ça à toilette. Donc côté la biso. Et oui, au sala bien, bah tu pena bayo kabandé moi là tout le bel tout oyo au beta pena ba mon ami ça. Directeur di Badiata et puis na yemoko aigle. Oyo mutinanga Nathalie le loiseau bengé nani King nini Kingula nani ambenge nani moto na batemso bayo le fombo Adisha tipo Adisha benge mikolo Kingula wana pesi la nyamole bon bayo ya langi na ba elle est au monde qui on peut tout monde a dit tipo goder le fombo et puis nani Shulai Shulai il a dit ça et puis le fombo la danseuse la musa sika ouais nous sommes en cas grâce à Fali grâce na et puis donc il faut tout battre là il faut tout battre la Fali voilà il s'appelle Faye Tyson de la forme encore et toujours for life donc ouais na principe chef na rambote à télé kunyang à télé kunyang ouais qui fait télé puis faut regarder donc faut bien to benga donc ba mise baza awa donc Zagalo li compa Zaga Congo qui se respecte pire na mo avec ta santé boy Alex Choua na la bina posa ba instrumentiste boya bonia timbala mo peut-être au faut ba kitare yaka apo ba mise msuba yaka ba lobia wa o ka msuna studio betarate o ba bete la kae o ba beti album na poto ya interpréter mais bon lo baga ngas ko na lipe na artiste ba bet ba bi de feta ya beta mais ba monie pas beti sur na plateau ba ga lo ko pe na ye muta beta on sala bien et puis ça va tout bilingue on a 30 albums 36 et si on a un compte on doit beta sous mais karaté jubilé karaté au beti petro ouais oui ça jubilé donc on ça l'aime sur la génération on a ça jubilé jubilé maintenant jubilé à tiki ba non son mais jubilé on a été na tiki guitare na tiki de ba concert il y a hôtel et ba salle oui répétition donc ba activité orchestre ouais na beta oui studio ba nini au pays non on en parlait mais ouais au bêti on dit que la paix génération est au fond la paix bassi Siméon solo na yoka kimi sapina Siméon solo ngai ba mikolo na zana ya pema na yoka epe na msipa pianga inspiration msusa des maîtres fikara sala na masala nga Tolbert solo beta oyo ka epe Tolbert oui Misa Pisson et Tolbert solo Tolbert félicitations pour il a caché Tolbert il a caché na bon BCBG va no beta bon ok nous avons BCBG canal les différence ok Tolbert solo Douma moi matadi tout na principe no bambote partout bo tala biso Isaki Abino Pichanki mon soldat de la presse toujours au four au moulin pour vous servir et puis c'est mon devoir tout ça on a sans parti pour biso sa rémission sans polémique ici on travaille donc voilà Manuela Kitoko abeng sibino pe plateau et comme so équipe ba on yo so do pesi ba on ka ba mo ça la émission mikolo moi trop le là
Oui, ça l'a bien guitare et ça couche au yebsem sur ton gâteau soit dans le studio à Pembeni pas ingénieur qui dada tout tient moi et ça va jouer bien. Bah journaliste chroniqueur tout ça chronique musicale. Oui. Bah oui, on biso moto bandotala. Bah o ba tout na oteke obimala danseuse obimala nani. Au monde toi la pose dans ça la émission. OK tout na privé nani. Ah, il y a musicien, tout sur la musique. Ah, Natonia, au bout de la basi combien? Pas de la pour ça, mon TV. Bah, héros. Ouais, comment va polémique? Regarde déjà. Barbaï qui y a polémique. Naïbaïka qui n'a pas de question polémique. Et Rolanda, Paris 20e. Au monde des émissions, les qui n'ont bien. Paris 20e. Donc voilà, Paris 20e, il est aux Aranaïs. Paris 20e, ah, ok, puis Chazam est polémique, Paris 20e, c'est bien. Tu as donc pensé à ça. Mais on a invité surprise sur la première. Donc, dans pas longtemps, donc, pour la première fois, pour partager. Merci à Mamina Kaloume, na Osalaka, merci à Karim Bekam depuis. Bundestoza la wana Janima ta Johnny Kongama baga ita luzingu Fire Basket Fire Basket le PDG de ces beaux chaînes donc Fire Basket il est beau il est mignon azapi na mbongo nae Guy Basket grâce quasi derrière la caméra yem to sala ndenge aoteka yo boy. Oh Léo Latini ils ont compliqué ngala otala on banda kalawa bon pour ce ça ngala ah yo tiga ngote makala ilambe komo banda musique dans la tête chité mutayebi ayebi ko eza elamba boze elamba boyebi elamba boze elamba boze kolo boza na wana de la forme tali mutu sepeli mais so mutu comme kolo bana lati boy como ling sabile bila mama ka selon OK tango bimi sokolo parfum li bilambo na bimi boy mudale kingazati ne roga lobaga les goûts et les couleurs ne se discutent jamais roga obeta concert na le 1er février donc na Zénith de Paris bonne chance na roga missile donc bonne chance na to rozala wana biso presse ya betting avec na beti ya guitariste vous allez pas tel ce qu'on va guérir des alaki ya extra beti c'est la musique Zangoul. Bon, on peut pas bête. Donc, roga. Bonne chance na yo balinga ka musique na eba somba déjà ba billet olingi otindi la bande gono biloko na Kinshasa au continent internet obeti food ou lotindi na mbongo tamsono kwa lié to nanya lié Chigito papa paradis restaurant paradis secret donc photo mona Chigito olingo lia na Paris pe ko hésiter te ko leka na restaurant paradis secret olingo tindi la bande gono biloko pour surtout to comme na batanga ba fête obeti ka food na internet mbala moko mona playlist au sombi biloko na poto tindi ba ki livrer bango donc et 1 à 2 jours ba ju biloko na bango voilà merci na bino ba ebotala ki biso to komi vraiment complète na suka donc merci na grâce quasi o azali na biso du début jusqu'à la fin o asali ki bo mona biso merci na patience mukendi ba partenaire nyoso balinga pisha nkimu donc to pesi bino ba to kutani bongo na mbala ya sima ciao.